nzambe ya baonction na ngai ozotambusanga na mafuta na yo. Éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation et même des milliers de gens, même toute l'humanité, parce que moi, Sinde Moutou, Asimba Mokili, Boba Langata Sa Mokonzi Mboka, c'est la moitié de la bataille. Voilà pourquoi les lots, Toponi, Tem Oyo, il y a les 12 qualités d'une bonne femme. Bandeko bona ndabiso na bokebi nyonso parce que beaucoup zo boyebi ndeko o nyonso kolanda vraiment ko regretter te. Tsameli bino mama mibale pour un début maman Anastasie Mboyo wazali présidente du secteur E na église des messagers ya kolobela nini na 12 qualités wana akolobela premièrement le sens des responsabilités ya mibale akolobela ozali vision de loin. Mambo yo bote na yo. Bote papa. To sepeli koyamba yo na chaîne na biso internet. Ngai pe na sepeli koyamba chaîne ya internet ke bien na bato bazali koyamba ngai komona ngai bilini bote mingi. OK. Alors toujours na mambo yo a expliqué biso parce que to parler likambo ya les 12 qualités d'une bonne femme. Mambo yo ta la caméra expliquer bandeko surtout bandeko basi ba maman sans sa responsabilité ezali nini. Voilà la première qualité, maman va expliquer biso tolandi. Ça c'est la responsabilité et que ça me l'a qui na moi si depuis na jardin de den. Nzamba lobaki ezali malamu te mobali azala ye moko na kosalela ye mosungi. Être semblable oyo akoya kosunga ye. C'est-à-dire que responsabilité na biso ebandi déjà na création. Sika nzambe asalaki biso basi. Na yango mwasi azali responsable de la création. Soki nzambe alobi ke yo oza mosungi, c'est-à-dire oyede koede mutu wana mpe na makambo oyo mutu wana kopesa yo papa koloba na yo nde ozali vraiment na kati ya responsabilité makati obi ke soki baedike mwasi baedike mokili bayango omoni nzambe azwaki mwasi ya libala te me azwaki oyo aza na kati oyo ayebi kati ya mobali oyo ayebi kati ya bato oyo ayebi kati ya famille po ete akoka vraiment kozala responsable na makambo ebele kokutana nango na kati na foyer. Alors maman bo expliquer biso neni ni mwasi oyo tamuso sa bali ako la responsable ya mobile na ito ya bana na ye. Wana ezali lokola ke mama sikoyo fa kota na biso. Tolobi tango mwasi ayaka na libala ayaka ngulu te. Po okoma nanu responsable il faut étudier mozali na yo malamu. Utali mozali no malamu simo bandi koyeba alingaka nini posa nezalaka nini po tokoki kotravaille kaka boye te. Okoka koyamba moko tobandi oleki te il faut bana posa ya moninga ezali nini po na oyo ngai naye kokokisa na esika ya ezali meme na katikati ya libota meme na katikati na famille baresponsabilité na ngai na kati esiko il faut yoka moninga ayebisa yo makambo oyo ye alingaka nde a partir ya wana apesi yo baposa na ye apesi yo makanisi na ye ndenge foye kotambolama ndenge makambo biloko na ndako kozala ndenge okobokola bana ndenge okoyamba famille yo yokana na mobali puisque yo okei koyede après wana nde okoyeba kosalela eloko na eloko na ndenge esengeli na emoniseli oyo nzambe akotia na kati na. Alors ndenge nini mama kokozwa soin ya bana na ye en tant que responsable? Non wana makambo etali soin wana tokesi mpo na proverbe 31 kuna soki tobali na 10e bible elobi ke mama wana alamukaka ntango eza nanu molili c'est-à-dire mama alamukaka te na ntongo esi etani non 5h 4h35 mpo abanda sikoyo kobongisa eloko moko puiske moi ezali koya bana bakokende classe bana okosukola bango okobongisa bango okolatisa bango okopesa bango déjeuner na l'air nini bana na yo basalaka déjeuner mpo bakende classe ezali baresponsabilité mosusu ya mama vis-à-vis des enfants et puis bana baza kotanga et puis soki mama ozali na outi kobota oza na maternité que faire de ton bébé qui vient de naître à part ça oza mpe na responsabilité ya papa makambo ya papa mpe obongisa yango aokende mosala il faut alia bilamba na ye tuta donc maman vraiment aza na batâche ebele oyo esengeli vraiment ke atia mingi en ordre mais avant l'heure parce que epa na biso awa 7h30 papa asake mosala 7h30 pas de fois comme en école que peut faire la femme donc il faut alamuka na ntango ezali na molili ezali une des critères d'une femme visionnaire c'est-à-dire que nakolamuka jamais na 7h parce que so olamuki déjà na 7h okosukola bana l'air vie
papa il faut aller omoni bapapa mingi lelo bakoma kolia na barestaurant okuta 5 heures asa abima parce que la femme n'a pas le temps de se lever à l'heure exacte oyo esengeli ke aservi mobali na ye aservi bana na ye e bazwa moye bakoma au moins avant 7h30 puisque bazala vraiment présent na l'heure baza kosenga présence na bango na ekomi bien na mosala ya papa. Donc vraiment responsabilité eza na mwasi puis ce soir aza na vision te akozala mama retard et surtout na elanga boye eza passe oubien na bato apoto na hiver mais eza passe quand est-ce qu'il va te lever quand il fait encore molili na mwa molili wana nyonso otelemaki obandi kozwa eloko moko na moko otia yango en ordre soki poza na badomestique biso domestique yosala boye yosala boye yosala boye mais soki mama ayebi baresponsabilité na ye te elle s'élève surtout na elanga na lere oyo asepeli na lere oyo mpe akanisi yango moni basi mingi na mboka na biso kongo basalaka sieste te manque ya responsabilité ya koyeba temps manque ya vision koyeba te na koki kolamuka yokanisi baningo basalaka sieste ndeko nanga basalaka yango kaka babongisa bato na bango mosala yango wana basiestaka meme na moi alali na epongi mpe bana bazali kolia midi lokola bana oyo bana bakonzi baliaka midi mais babongisa baheure na bango yo mpo koki kozala ke ozali lokola biso nyonso toza na se mais le temps quand je vais préparer mpo bana nanga balia midi mobali nanga mpe ya kokuta biloko bana nanga bakokuta biso mwasi azali vraiment il faut azala na vision makasi na kote wana parce que soki aza vision makasi te nelanga botili oyo bana mosusu bazala basukoli te basukoli te ye mo mama ta mosusu mpe nana mpe asukoli na ye pe avant kaka na masolo na ye manque ya vision manque ya responsabilité parce que si une femme a une responsabilité akoyeba koétablir temps na ye durant toute sa vie azali na temps na ye temps exact asalaka likambo na temps na kosala boye na temps na kosala boye puiske ndako na ngai eza malamu mpe bana nanga baloba ke oui mama na biso azali heureuse oui basi bazali ebele la grâce est ton frère mais la femme qui craint l'éternel c'est celle qui sera bénie et puis il faut appeler na kobanga nzambe kati puisque mwasi azali vraiment motu il faut appeler na kobanga nzambe na katikati na ye po ete atia ordre kati ya ndako na ye ke vision aza na yango par la prière aussi nzambe atiela ye maboko ete avancé mpe bana nde bazwa bana ya malamu. Ok, na mokuse mpona koconclure point wana ya sens ya responsabilité okopesa conseil na bamama na kopesa conseil na bamama na sens boye d'abord c'est la prière mwasi alamukaka ntango ozali molili abandi na losambo par après na prière nepai na nzambe vi badifficulté eza na kati ya ndako makambo eza na katikati ya ndako elle doit être aussi une femme de prière puisque mwasi asambelaka nzambe akoinspire makambo ebele po ete foyer nekele malamu po ete bana bazala malamu mpe environnement na ye mpe ezala malamu bayebake wi mama oyo vraiment aza mama moko malamu bakotala makambo mosusu batala kaka na elateli ya mobali na yo batala elateli ya bana na yo batali propriété ya bana na yo vraiment bana mingi okomona bazotambola makolo ngulu mais mama na bana na ye bazalaka makolo ngulu te même la gomme même ketch même donc aza kosurveille bana ya pas à pas surtout na elanga boye bamayandi ezali ye na mboka na biso kongo mayandi okomona bana na elanga bazokota bamayandi bana na yo baza kolala ozali kocouvrir bango te même batriko ya bana ezali ba 1000 francs mama azopréféré amela sikeni alia bikete na ye mais bodi ya mwana triko ya mwana ya malili ezali na 100 francs oyo biso tobengaka yango na mboka biso bamakaku ezali ba 200 francs 500 francs mama kosomba yango te aota kimo tokomi te okenda kima bana bazalaka na changement ya tenu il faut mama changer bana na ye tenu bana bakolala ngulungulu te mpona kokimisa bango mpasi na tolo kokimisa bango babronchite bapneumonie une femme oyo vraiment azali visionnaire oyo bakenda ntango tokomi siko ifoda kufi mwana nanga melamba amali surtout climat vraiment malili eza boye papa ndenge moko na chambre ifiko ete une femme propre surtout soki oboti bana baza kosubasuba mama soki ozali mwasi ya visionnaire te ti leo okomona bama mosusu asukoli bilamba basuba te akamati yango atandi na singa atali na singa chambre ya bana asola masuba esika papa nayaki surtout oyo auti kobota sika mwana na pampex esi epoli ndekolaka pampex eza na bainfection mama mwana pampex mwana aza kotambola na pampex eza kotanga masuba mama na ngai mais ata kutu pampex ye bapeki so kosuka makushe te abongo na pampex yango kolongola te mama aza kobwaka pampex sasa responsabilité akobwaka pampex ya mwana bisika ya lingi ntina balabala omona bapampex ya bana mais vraiment avec de telles femmes ata yo moko papa vision eza te eloko mosusu ozala na vision quand les enfants vont manger papa naye kocomprendre na vie ke mwana kolia na 20 heures kolia déjà na ba 21 heures ba 22 heures ça provoque de la maladie. Il y a des hommes qui bana tongo boti siko abi mwana nga na liaka te oliaka te sommet kolia ni bongo babiloko ya nzoto kuna
il veut estomac face à la rôle depuis ça zali maison mais akabola na fois akabola boaka akabola ni c'est plus mon ba estomac zali ni batu susu ba da tongo tilero ameli ata poto te onga na biaka na 15 maman bongisa même organisation mobile na papa ko baka olia na butu non akokoma maladif akokoma inapte même bana na yo bongisa ta à manger matin midi soir les abongo même possibilité était mais avec l'organisation avec vision maman bana bakolia avant Garaza ko témoigner lelo Garazala qui moi si nanda kalibala même dans notre famille on mangeait le soir mais nakenda ko fa de sika moko nakenda ko yekola ndeni batoka kama ya butu ndeni balamba kanale ko kibana balia ndeni bapesa bana tina tongo papa ti eza nango wana mais maman zo sabana to komela tina midi to si komela na midi to kolia na 20h de ko nanga na 20h organisation via mwana na yo obi ko ko exposer na ba danger ni ba maladie ni ko kota. Ok, maman, vous avez dit premier point, sans responsabilité, vous avez dit maman Boyo. Parce que quand on a deuxième point, vous avez dit vision de loin. Vous avez dit moko, il y a la qualité, il y a moi. Alors maman, si vous expliquez biso, tant de vision de loin et la qui signe. Pour moi si, est-ce que c'est important moi ça rappelle la vision de loin? Comment la musique? Oui, maman il faut mon musique parce que il y a des articles à Canada. Au moins biloko mingi na ndako ekoki kozala te mama soki aza na vision te papa akobamba nzungu ekomi ebamba mama ifa bana na biloko aza nango na ndako na ye atali bilamba bana na ye atali biloko oyo azali nango responsable mpe atali sikoyo na vision de lie lobi na libala oyo na mobali oyo lelo soki aza te bana na ngai lobi bakozala bato nini soki bazotanga te mobali na ngai akozala lobi mutu nini mwasi fo azala kozala lokola Jezabel te po aze komona mosika te yazomona kaka bonganga na ye aomona kaka bakisi na ye me mokolo moko abomisa mobali akufa mpe na ye moko parce que azalaki na vision de lio te yazobaka oyo nazosala lelo ekosimba ozomona eza basi mingi lelo bakomi koregrete bavi na bango pourquoi parce que bazwaki baoccasion mibali baza na bambongo mais même terror mabele oyo baza nango te même mabele ya $1000 oyo ya 200 baza nango te parce que cette femme n'avait pas la vision ya lobby elle croyait toujours que ndenge mobali azwa na mbongo ko ekobanda koyaka kaka mikolo nyonso non nzambe alobi cultive mpe garde ayebisi moso mpe tala omona apesi bino mokili ko bolona bosala mais bobombaka mpe donc une femme qui a la vision c'est si une femme azali koinvesti mpe azali kogarde même atekaka bénéfice aza kozwa wana akolia yango nyonso te akoepargne ndambo po mokolo ekosala neti boye akoke kaka na épargne wana abakisi na mbongo ne ya capital ndeko na nga lobi ndako etamboli il faut za mwasi ya mosika kotaka mituka te kotaka bandako te mais tala mpe mosika eza na bato ebele baza na bambongo me bana baza bavoyou badelinquant je vous dis la vérité tala bandako ebele komona bana batangaka te. Pourquoi la maman ne s'occupe pas des enfants? On a la moindre toquette, non, azotaka. Non, quand mon papa kokufa, je sais qu'il meuble bana na ba kozo. Je sais que ba magasin bana ba otika nango. Ya azotala ba bien mobile. Mais bana ba kwa ko gérer. Bana boni lelo, biloko etika le belé, lelo ba zoteka nyonso. Et la famille s'appauvrit. Parce que la maman n'avait pas eu le temps d'éduquer parce qu'un jour, tout ce que nous avons ici, il faut tout garder, auto battre parce qu'un jour tu connais ko sanga yango. Je me demande le longa na lutu na version de la fin de comment batata na biso ka le papa tata moi chez ali le papa tata leki le papa mais nous aujourd'hui à notre temps to comme na vision biso nyonso na royaume biso nyonso soki mutakei akozonga na bana na ye pona ni ba para baza ko bisa biso bien au moins ata okay ata ekufi ni bale kufi na tikeli bino lo pango yango bozonga kawa gala baka il faut ko effacer le quoi sur la vision. Comment ebisanga yo sombaka lopango ngana somba te lokola ngana kei boy soki kuna simita sani nazonga na jato bana guadolite ngana beka kaonde wana non ça ce ne sont pas les parents parents comme ça moi no monde oke wana somba yo madele somba yo lopango mais ba papa na biso alo bazo bani bongo zonga na tikeli bino sika ye tata lopango avande tata nani ya sombi de kona moi ça sombi de romba la kola sombi lopango tata le lopango mama kulutu au moins bato baza bapangwa mais siko à nous les enfants baza koloba na biso ke ntango yo okeye bakosani okozonga na tikeli bino yango ozomona ke bana nyonso bake mabala bazongi wana bana mibale baza kotonga na mapangu ya baparent mais une maman visionnaire akoyebisa bana na ye non ndenge okeye wana somba esika nano
soba de pangu na yo tangisa bana na yo bokisa vi na yo yeba pe ko bomba mutemke pute ki bomba pe otani ekoya omoni siko ça c'est une bonne mama qui a une vision. OK mambo yo nena tuna na mutu na moko siko na mo pesi la conseiller ba mamu babala siko ba jeune fille o mususu ye poso mobali poso kana mbongo siko yo bashi wana est-ce que baza pe na vision de lui toté non ebandeli na lobaka toujours papa dans lobaka toujours elle va keza libara nzala te non toto la kapé bien bon dans ngina elle va libara nzala nazo yoka yo aka kuti nyonso elaxinine c'est dans sens que il faut le comme pas responsable c'est-à-dire que même azo salate dans un titre académique même azo salate dans un moi vision mukeke donc on ba musu bazana ba kwa au moins moi mbali azana kwa avec sa carte pour me foutre à l'université ozo moi de mo ba il so azana vision comment même que azana eloko bozo non dans ko za lobby il est traité mais lobby na ngeza la meilleur also même moi quelque chose avant na quoi tout ça moi azako bunda bunda pe mais que ko bala ka ko bino na quelque part pour na moi ba musu ba ka pour la titre la famille donc aza famille londolé donc londolé za ki ministre alors le quoi londolé za côté yo ba continuer ça londolé ba ke ya ye a opesanga ba musu ba ka bomu a ta titre la famille mais non yo bala mobali na yo ba ke lobby ata to bani na se et osani et possible mais na kati a vision fait ba ke nani oyo to zali ko s'accompagner et puis aussi la prière une femme même jeune fille avant il faut qu'on senga nzambe ngana ebisaka bato chaque nzambe apondelaka bato mwasi te apondelaka bato mobali te mpo balobaka bongo depuis alisiko yo oponaki nani qui pleure maintenant mpo baki nzambe apona te yo moko oponaki sikoyo tana aza kolela sikoyo mpo yo oponaki nzambe aponaka te ngamonake kopona non il faut avoir aussi la vision ozali jeune fille zala na vision tokenda vi na nani il faut talaka mpe baparamètre po eve ntango ayaki nzambe ayebisi nini biloko ozwa boke ozwa me bokritike bosani po garde apabolaki bango c'est-à-dire que quelque part nzambe azali le parrain du mariage même na jeune fille olingi obala lelo luka nanu le parrain tuna ye oyo toza na ye pembeni aza nani puisque parrain oyo ya nzoto to parrain ya molimo na comprendre chose bien tata ya likolo ye nde ayebi mabala ya se ye nde parrain oui c'est lui le véritable parrain papa oko kopona parrain mosusu ko aza na ye polygame ambianceur yebisanga aocontribue nini na foyer na yo yo ponaka mpo aza na mbongo mpo asalela bino libala mais après conseil nini yango akopesa na mobali na yo ube na mwasi na marraine wana aza marraine na bacatégorie nini eza teke mpo aza na bafiliale sans de lakisi kele bonne yo luka na oyeba nano vi na bango baza ndenge ni papa aza ndenge ni comme ça oke koluka mpe parrain oyo ya mabele mais d'abord c'est le ciel puisque lola nde evandisaka libala nzambe akoleka na parrain mpe na marraine mpo alobelo maloba ekoki mpo ofanda na libala na yo puisque libala ce n'est pas la voile bato mosusu babalaka na voile moi moninga costume abeti ko aza koleka amonisi ya kuna voile baza kobenda o libala ye wana babinga mpe mbala oyo oke moninga aponi ye aponi te oyo bala koavie libala moninga parce que yo ponaki te yo omoni kaka robe eza koleka omoni kaka veste eza koleka mais le secret ya kati omonaki yango lobi na bango omonaki yango na mokuse na mokuse esala choix ya malamu nzambe alobi na tie liboso na bino kufa mpe bomoi me nalobi opona nini bomoi ponaka bien alobi pona nde ya bien bomoi kopona na okufa te po omoni veste omoni sapatu kuna ya cher ntango mosusu batindelaki na poto veste batindeli ye libala bango basali poto esupporte yango yo sikoyo olobi ngai mpe nakei kuna ndeko na nga okoregrete po mabala mingi ezala eza ya ntitani c'est rare omona mwana mobali mpenza abala na motoki na ye ekoma bafaire part ntelanga faire part ye abali na faire part sikoyo oyo bafaire part yango ekokontinue na ndako ngana alobaka libala ebandaka ntango olongoli voile ya libala ntango olongoli robe wana ebaki libala ebandi ntango olongoli robe ya pembe mpo kolata yango lisusu te sikoyo afasa baproblème puisque libanda eza kati te na libanda mobali akopesa mbongo parce que lere wana boza nanu ye yo oza kuna aza ye moko somba lipapa somba elamba okomona mwana mwasi aza kongala na libanda mais ntango okomi na kati bongo ekomi ya calcul
il faut kolia, il faut kobomba, bapaya bakoya, bakebele bakoya, malade de, bobala kobi devant ma responsabilité. Yo poko bisko devant ma responsabilité. Ezali tende bozaki na kifiançailles. Là on dit batuvi baso bobala pourquoi alingi vie à kifiançailles a même oti na ndako. Mais non. Wana kobi bato bakobi ba responsable liboso ya makambo. Parce que kobi ba responsable bato bako kotala bino. Eza susu teo asobela kinga kolia no. O apesa ngali papa boy na boy. Ah na ndako ndako. Mende ko na mama ikobi ya calcul. Là na bisa bilenge bana basi yebake a ozo kota yebake ko koma calcul kula e ko za ndenge zakita libanda te. Yo mona esenga kana ba parents ba marraine vraiment ba instruire basi malamu. No kite a okoma mwaso apesa ka mobali mawa. Penga na pesa ka conseil. Na lobi tango bozo sala libala. Bobo baka ya ndako. Batu biso ko mona apazi bongo su ta feti. Lobi na tongo se mo akene wezete ko motim sa bina balaba. Se ko banda ko tala bakate. Joka ba panza nyoso. Balesi batu me bango bako provision basali yango te ngana yebisaka bana na mokuse d'abord tango boza kopanza mbongo ya batu balia basepela mpona bino ke bozati kitoko zwaka mpe $500 bombaka somba saki ya loso saki ya fufu boza na congete tia baprovision po ete yebake bokomi en face sikoyo ya bacrise me bino moko bokanisi ndako na bino te bolesi bato bafete esili e après sera bani kokanga ndako alo mama tolambi tenga kuna kotinda te nalobi olesaki biso oyebaki teke fo bomba ya ndako toyinda balobi kitive feti me garde mpe na ndako kuna bokolia nini lobi na to ana tongo mpo tokotiela bino na voiture ekosila bongo lobi okende wenze te. Alors liboso soki ezali nini liboso soki ezali mpona balandi na biso ya internet kambo lobeli ya vision de loin na sens ya responsabilité loba en démo loba suka mpona bandeko tala caméra loba na bongo. Pour la souka, maman, soeur, maman, na sengi na yo eloko ya liboso, zala responsable, c'est-à-dire que mobali aloba na bala mwasi. Bana baloba pe maman na biso, en tout cas ba mama bazali, mais maman na biso aza mama. Bana ba témoigner que maman na biso aza malamu. Même na environnement na ba voisine, na bato vai na bango, maman ya esengo. Mama asongi te bayeba ona kacho bundaka bitumba libanda na ndako na tata kutu papa be na lipeka ki mama panga mobali pesa bana o valeur mi pesa pe valeur wana na quartier bako bake mama yaza mama moko malamu c'est-à-dire que éducation ko pesa bana na yo ne vanda bana na katikati na bato mama zaba ko akopesa oloku papa tambola na ba chemise ba kole yinda te talaka mobali no malamu soka za ko bima salaka pe quelque chose kataka ata pe suki mais ma pe ata mu ke bona moi restaurant papa mela moi sifflé mama mtu azali ba égoïste papa yeli mbongo ata baki papa zo to yota otela moi pochi o me ata moi sifflé moi ni mama pesa papa mbongo te nyoso le pesa papa mine pesa nga mbongo ali oyo pesa ki wana sina clôturer etikali ya ngai na bana yo moi ni bali ya pesa basi mbongo te. Numéro de téléphone 080 090 86 88 576. Encore 090 86 88 576 wana ojupe mama mboyo na mituna nao na koyano asili concerne makambo etali ba mama. En tout cas merci bandeko olandi biso na bokebi wana mama mboyo ay kopesa biso les deux critères plutôt les deux qualités il y a une bonne femme siko tozoleka na mama mususu ye pa lobaka bien mama Deborah toza koyamba kala minute bosepela ya kolobela biso o etali la soumission et puis l'hospitalité. Merci. Nzambe ya ba onction na ngai